Mbote ba papa, ba mama, bandeko. Mbote ba rando na ba randonnette. Mbote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bébé. Mbote ba Sainte Anoirite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko, tomituna biso moko. Pourquoi banda ba génie o ba créa kwanga? Bandeko bokima te. Eza likamba très important pour na développement ye loko yo biso moko to créa. Ba génie na biso, ba savant, ba créa. Bandeko, boye biango bien, toza dire na gastronomie. Boye biango bien. Boye biango bien. Non, toza kutute mais tozala dire na agrostonomie. Tozala dire na agriculture kokuna biloko. Tozala dire na kolamba na ko créer biloko kolia kopona ke matitu eliamaka nyama oyo eliamaka oyo eliamaka te. Biso bato ya 21e siècle na ya 19e siècle biso te mutu to créer yango. Bato ba créer yango ezali bakoko na biso. Bakoko na biso ba créer yango. Mais est-ce que pour te développer modèle à kosala kwanga, pour te développer et stockage à kosala kwanga, ezo senga penza moto moso auta pa mosusu aya kolakisa biso. Pona poto awa to mata likolo to kita na se bato batekelaka biso biloko na biso moko ba oyo bazali penza ebele ba fournisseur eza bapaya. Biloko oyo biso moko ya kolia. Biloko oyo biso moko to créa. Biloko oyo biso moko to yebi importance nango. Bazo tekelwa ngo na mopaya ye moko kutu aliaka ngo te. Bomitunaka te. Bomitunaka te kwanga o na sombi pa ya mopaya. Euti kote nini. Na yebi bokolobake bakwanga otoliaka. Eutaka na Congo kaka te. Ekoma uta na Cameroun. Eutaka pe na ba pays mususu ya Afrique. Wana bolobi. Wana bolobi. Na internet kaka wasoki botali. Bokomona mama na biso ya congolaise ya Mukongo. Mundele. Na ibite soye mobali na ito mundele mais aza associé na ye. Ba créa usine ya kwanga na États-Unis. Pe kwanga ngo tango basalaka ngo ozina kwanga bateke o basali na Congo différent ezate. Na kati ozotala kwanga pembe kitoko. Oftali libanda makasa bakanga kitoko. Otali singa bakanga kitoko. Ondire basali yango nyonso na kati Afrique pe na village bakangi yango na motema moko. Mais esalamaka na États-Unis. Mama wana ba développa kwanga na mindele. Bakoma kosala yango na machine. Bakangi yango makasa ekangami bien. Basinga na machine. Bakoti yango na bakarton. Batekaka bestock. Alors bandeko, soki tozolia kwanga ezouta pa mama wana,
problème eza te parce que azali descendant ya kuanga. Mais sikoyo polimbisanga. Mais sikoyo na mitunaka soki mama wana lelo oyo azate na mokili oyo izine kotikala ya nani ya mwana ne na ndimi te nayebi pete soki bana aza na bango mpo na age oyo azali naza sire soki aza na bana mwana moko fa yekolaka deja bamashine akwanga. Mais bon soki bana baza bakokotikala na izine na bango mais baza associé na ndeko na biso ya mundele. Mais mundele eza musala na ye yango afutelaka bempo yango azolia yango azolesa pe famille na ye kuanga wana mundele sur et certain akotika musala na ye ekufa bongo te. Bana na ye parmi bango tango baza mike moko saponi ngai papa nakotikala kosala kuanga po bana mindele ata babota mibale ata misato moko aponaka deja musala papa to bango nyonso baponi yango ou bien musala ya mama. Donc izine oya kitoko ya kuanga na poto na États-Unis au total na télévision eza pe na YouTube bino pe botalaka yango bato ebele batalaka yango ekoki kotikala na papa na biso ya mundele. Donc ekozala izine ya bandeko na biso baamerikain eza mabe te parce que bakosala yango na banorme na bakalite na hygiène mpo balakisa biso na bapareil ozomona eza propre balakisa biso bambalage eza propre mundele mpe akontrolaka yango kitoko encore américain ekotikala na hygiène. Mais bandeko bapondo bangai babiteku oyo tozolia eutaka wapi bakunaka yango wapi bokoloba na Congo kote nini po estock ya bongo eyaka chaque jour estock yango eyaka ndenge nini chaque jour. Bandeko na biso ya bakongole o baza na bamagasin ya minene bango wi bestock eutaka penza Congo yango wana eza malamu bosombaka biloko na bandeko na biso oyo bakongole baza na bamagasin oyo bacontener na bango eutaka penza Afrique ye na biloko parce que wana eza te mpona kokotisa mbongo na bandeko na biso mais ezali parce que oyebi eloko oyo yozolia oyebi kuanga oyo euti wapi. Bandeko awako mukolo moko nazalaki na fi moko ya Thailandien alobi akosala biloko ya mboka na bango tolia apesi promesse alobi asala yango rare nakosa bino te abimisi eloko moko balingi yango mpe na makasa neti kuanga bien sûr bakangi neti biso lokangaka te mais molai neti kuanga balingi yango mpe na likasa bakasa mais mingi te neti biso lokangaka afungoli yango na kati ebimi mbala moko na miso kuanga na meki kolia yango moke boye ebimi kuanga batie sukali donc goût ya kuanga mais batie sukali. En tout cas interesaki nga na tuna ye soki asali yango na nini po d'après nga namonaki yango kikedi ou bien manioko basali kuanga mais batie sukali po eza na différence na kuanga te. Bien sûr oyo ayebimi neti kuanga moko boyebi soki osombi kuanga ko oroti yango na microvel ochauffe yango mais otokisi yango ekoti mai boyebi ndenge kuanga soki ekoti mai ndenge ezalaka esali neti elembi boye
neti fufu me ezakaka kwanga. Exactement ndeko wana ezaki bongo neti kwanga ekoti mai me batia sukali. Alors natuni ye so basali yango na maniok ou bien na likambo nini. Alobi te basali yango na loso. Eza loso. Donc bazwi loso. Basali yango ndenge kaka botiaka bakwanga na mai bikedi bango pe batie loso na mai. Ndenge kaka bosalaka po kwanga ekoma boniki bango pe baniki kaka bongo. Ndenge pe kwanga ekomaka soki bikede ninga enikami ekomi siko bongo po bakanga batokisa bango pe basali kaka ndenge moko me bango baniki na kipaki te baniki na eloko mosusu na machine. Basali yango pe kaka bongo bakangi makasa batokisi bango batie sukali. Bandeko nalingi koloba nini? Nalingi koloba bakwanga mosusu boliaka bondima te basalaka yango na manioko te. Bakwanga mosusu boliaka esalamaka na loso. Bondima te etali bino. Bakwanga mingi boliaka mosusu koti te me mingi bosombaka na bapaya basalaka yango na loso. Eza mabe te. Ebimaka nango goya kwanga sola kwanga ndenge onga na liaki awa pa ndeko nanga Thailandienne na kobenga pe fi yango akosala susu kwanga ngo na pesi bino bolepe bokoloba eza kwanga. Surtout koya pe na makasa bokoloba eza kwanga. Alors basalaka yango na baloso. Bokamwa te mais en réalité. Alors nazomi tuna sikoyo. Pourquoi eloko nini ezangaka na bekol partout na kati ya Congo, partout na kati ya Angola, bato batanga ndenge balambaka kwanga partout na Congo Brazzaville. Bana bakotaka classe université ya kolamba kwanga. Atangi na ye azwi section na ye na kanisa na Congo section ezali ya agronomie ya kolamba na ndimi te babandaka kolakisa bango kolamba biloko ya mindele po kosala na botel ya mindele ou bien na botel ya minene na Congo. Mais non. Soki bosali bekol ou bien bekol eza na Congo mais faut kolakisa bana ndenge balambaka biloko nyonso kobanda oya ya mboka traditionnel. Et puis il faut développer ndenge basalaka kwanga. Banda bakoko na biso batikela biso kipaki. Tilelo kipaki. Hein? Ba mama bakoko bagumbami mukongo na kipaki wana. Kipaki. Pourquoi pas beaucoup développer? Pourquoi pas beaucoup développer ndenge kwanga? Pourquoi pas beaucoup développer bato mboka ndenge kokuna manioko sikwa ebele? Po ti lelo bakunaka manioko modèle akala. Natali na internet awa namoni ba mama balamoki na tongo na bamboka bango tu bakebilanga. Donc ndenge ezala kaka na tango akala tozoka ba histoire na bakoko na biso. Koko azoloba ponga tango na botama bakoko nanga baza pe na bakoko na bango na ba mama na bango. Po bo comprendre. Bokamwa teke na tango akala bato baza ko vivre mabe siko bato bakoma bato babanda umela te bato bakoma umela lelo te. Na biso na tango akala bato baza ko umela na tango akala. Ah ouais?
Pongai déjà ba parents nanga bazaki na bakoko na bango pe. Alors nga siko bakoko ya bakoko nanga na ko benga bango ba yaya ndenge ba ndako loba foko benga bango ba yaya baza bakoko te bazaneti etika ya nanga bongo pour comprendre yango wana bango balamba déjà bakuanga ndenge moko ba chasseur bashasaka ti lelo ndenge moko bon bamodifia chasse kute tikala susu te na kanisa awa bamboka nyonso ekoma na bitumba chasse etikala susu te nga bakoko na nga bachasseur batikela moto moko takoma chasseur moto moko mpe tatikala chasseur nayebi te baza kochasse bampakasa bazosala mission na pakasa badevelopa te siko nayebi te soki développement ngo bozelaka wapi nayebi te mayele o bolingaka bana botanga bokoma mayele mpona totonga mboka mayele yango ya nini mpo badiplôme ezwamaka na kati ya Congo ezwamaka na kati ya Angola ezwamaka na Congo Brazzaville ezwamaka na Cameroun ti awa na poto non soko ye nango na poto eza valorisé te badiplôme kutu oyo ezozwama neti na Angola na permis de conduire la voiture bangolais bakoma ko obligé baportugais bandimango na makasi te me na ndenge normal parce que batangisaka na modèle baportugais bango bakolonisa bango balakisaka kokumba voiture na modèle baportugais bango bakolonisa bango yango bomonaki un certain temps ti lelo permis ya bangolais permis de conduire na kati ya Portugal sokoki echange bachange yo sans osala baexamen bapesi yo permis parce que babunda balobi non toza na bote école ndenge bino boza nango toza na bavoiture oyo ndenge ezala permis totangisaka bongo alors soki bato na biso bakomi kuna fo bapusaka bopie bango mpe permis ya kuna so bochange biso mpe totikaka baportugais awa bapusa topesaka bango mpe bapermis tochangeaka soyo balingi alelo Angola asala mwa makasi mais côté badiplôme ya classe bomonaki mwana na biso Mark Tabo asalelaki émission balakisaki ye mpe na bainfo ya bamindele ya babelge aye po atanga bambila na kati ya aéroport bapesi ye baexamen ya matière na ye mais bamoni akoki te bamoni aza na qualité ya kotanga na ekole wana te biso nyonso togangi ekole ediskite botika ye Mark Tabi basali émission bacongolaise bamarché mwa moke ale mwana na biso batiki akota menga na logique des choses nayebi ke oui bambila bazalaki na raison mwana moko te nyonso te mais majorité ou bien atiaka nyonso mpo bazotanga même école à part baécole mosusu nayebi te soki ezalaka ndenge nini soki baye awa matière oyo atangi na Congo soki bapesi yango akoka te ebandi lelo te ebandi nango mpe kala ebandi mwa kala même ntango président Mobutu alaki baekole echangeaki mais ntango wana kutu bato bon basera kala oyo ya biso bato batanga na balivre sima ekoma syllabis lelo mpe syllabis ya trop na coopération bana bamataka na baprofesseur yango bango mo bazotangisa matière eza te
Donc, c'est normal, bambila tango bapesa qui est à kokite. Nga naza silponga naza na preuve. Master nanga yeyo azotalanga azaliawa. JR yangu. Atanga na biochimie na bonsomi. École moko na Congo, na Kinshasa, na Njeli Presperlema, école Basango, bogi komonango, te biochimie, te bonsomi, scientifique. Ouais. École scientifique. École Père Kitoko, école Basango. Soko zwe kuna, donc ozwe penza bien, ndenge zala na tango Mobutu. Alors, tango aya potoawa, akutana gina petit moko ya mwasi. Donc, master na biso, azape master nanga pire penza, mwana na mwasi totambola kananga. Azaki na 17 ans, bon, tozaki pe biso nyoso bana mike ba jeune. Alors, tozo sakana, tozo beta masolo, to beti ba carte, to seki, to mérite lié. Siko master nanga, alobi nanga, Angèle, pour communier Angèle. Abi Angèle, to utaki na, ni na bango sport, azapenda sentir marron na judo. Bien bon, ya solo, na tuni Angèle, wapenda sentir marron na judo. Alors oui, soto bandiga siko umana na bambu na mabere. To seki. Si manango, master nanga lobi, lobi su to zalaki, yo yalaki te, to zaki na Angèle. Bazon di matin nga na sa classe na scientifique. Ba memi nga na école na bango. Po ba memi bango na école na bango, école secondaire. Po Angèle a autant que 17 ans oui. Azaki na 16 ans et a eu congé. 16 ans que 17 ans et a eu congé ya bana classe. Azana 5e so ba 6e ouais. Donc fois c'est ça yépé. Mais master nanga a c'est ça. C'est quoi même qui une école na bango. Peut-être ce qui master nanga vraiment assez de ça scientifique. Ba koma ikuna te Angèle abana ke de université nanza a même qui est école nanza ça c'est ça qui jana akina 17 ans mais c'est ça qui je crois ou ben nga c'est ça ouais te nga c'est ça a c'est ça qui te ouais et ça bongo police lango ya moi kala ezoke na ba 40 ans alors master nanga ba mema ikuna premièrement liboso na basali exercice ba pesi exercice na mwana na mwasi Angèle master na biso pas a commis à répondre master nanga azui ba pesi deuxième exercice azui c'est comme ba pesi musus azuite ba pesi musus azuite c'est comme Angèle alobi l'exercice nyonso nazo peso eza même pas ya 5e yo siko koma na 6e osilisaki ndenge nini master akamwe mais Angèle andimi oui otanga penza na institut ya scientifique master nanga bimi na bosomi école ya kitoko na Zaïre Mobimba parmi ya école scientifique makutani na ona na silisa classe te exercice apesi akoki sima misusu akoki te amonango te eleki niveau sikoyo bake na école ya Angèle na tango akala alakisi ye alobi alakisi biloko ya zwaki neti apesaki ye exercice c'est quoi qu'il alakisi yango na pratique alobi tala makambo ozwaki yango yo siko ye azo comprendre rien po ye ayekola théorie pratique ayebite matière o bazo l'accès ayebite soki longoni bazo l'accès mais nzoka bazo l'accès ba matière oyo salaki na calcul na oyo soko beti na oyo mélanger oyo et kopia solution oyo master nanga aye alobi nanga aye kutute tozalaka wana tovandi na mesa tozobeta ba carte po tozako zala so tovandi
lisanga na biso wana na bana mindele biso mibale kaka. En tout cas, toza ko passer mo ba 4 heures du temps, 6 heures du temps kaka ko beta ba carte ko seka ko solola ko bina. Allez, pas alobi nanga akamwa. Alobi andimi poto. Ya tanga na bosomi mwana mayele. Po azape mayele, aza mwana mayele, ça c'est vrai. Akamwe. Nga lobi eza normal. Na lobi na kalape nga pe na yokaka. Tango bekole bandaki na Congo, na Zaïre. Babiloko pe zalaki babandako lakisa. Na pese exemple ya ba parananga. Na beti exemple ba o batanga wana. Batanga babiloko pe zaki bazako yekola ba machine eza wana. Otangi mécanique industrielle, ba machine ezali ya sika, ba danki ezali, ba machine accompagné ezali, botanga théorie na pratique. Tango ba créaki ba EPOM, pona ko pese exemple école mususu te. Na lobi seke na bosomi pe fo ezala. Tango ba créaki yango, seko soki ba tekango na yebi. Po ba tshela bino wana ba mercure, ba tshela bino na ba or, ou bien ba produit mususu. Kasi bo tekango ngati. Mene kol wana biloko wana eza na misu boye. Seko na tunaka na bekol kako eza na kata ba capital. Eza la capitale ya province. Bato mayele o babimaka. Pourquoi bako bimisela biso? Ya biloko o ya biso moko to créate. Ezala na Angola, Congo Brazzaville, Congo Kinshasa. Bamboka wana tu ya Afrique. Eza na biloko e créa bango moko ba créa. Biloko bango moko basala. Surtout agronomie, na agriculture, tobota manango. Traitement pe tobota manango pour na ko traiter mutaza malade. Pourquoi tilelo bekole salamate traditionnel so bolinge zala internationalité pour ceux qui bosali biloko ya mboka na bino moko bekole nango ekozala international. Muta ko tape libanda ekotanga ayeko ekolango. Lelo bamboka mususu bakoma kolamba kwanga kaka ya Afrique bayeba kolamba kwanga. Lelo bapaya o batekelaka bino biloko bakoma kobuka bapondu ya Brésil. Est-ce que na Brésil liboso pondu bayebaki ke eliamaka? Ti lelo ba Brésilien belé bayebi ke pondu baliaka ngote, ça c'est vrai. Mais ba Brésilien ndambu bakoma kolia pondu. Parce que bayebaki kaka manioko, matiti wana bayebaki te eliamaka. Mais bazomona ba Congolais bazolamba pondu matiti oyo bango bakobwaka. Alors ba Brésilien mususu ba meka bayoka gu bango pe bakoma kolia lelo oyo pondu. Na yebi na Congo pe toyokaka meme bandeko na biso ya internet misusu balobaka boy biso bapondu bamfumbwa toza kolia yango te po tobanda komona yango ya bapauvre. Na yebi mingi balobaka bon, mais eza bongo te. Bangala mingi balia pondu te po bayebaki yango te. Eza te po na bapauvre. Neti bangala bamesana na mbisa mai na misuni. Do bongo musuni na mbisa mai. Yango mongala eloko to eza musuni akokolia neti chinois. Chinois kutalia biloko tu. Donc mongala akokolia na mutu, akokolia na mbwa. Aliaka oto eza misuni. Congo aliaka misuni mingi te. Aliaka ne misuni mais aponaka misuni. Pamba pamba te. Pe misuni alokaka ndenga salango po moko ayoka somo te. Yango ba misuni ampakasa. Yango ba misuni mususu na basoso moko baliaka. Mais matiti ba Congo ezali ya Zaïre
ezala bakongwa bandundu baza ba spécialiste na matiti yango lelo partout bakoma kolia pe ba matiti pe partout elia magamusuni pe ndenge moko pondu komoliama na étranger mais bapondu o batekelaka bino bandeko eutaka majorité ebele eutaka na Congo te boliaka biloko oya bino bakuneli bino na bato mosusu na modèle mosusu basali yango balambi toloba neti kwanga na modèle ya bato mosusu bakonserve yango na modèle ya bato mosusu nsima nango bato bakolia eza bino bango te moto bakolia yango baliaka yango pe te eza somo bandeko na biso ya bandibu bango boyebi bien bakontrolaka biloko na bango ya kolia baza même na bamarché na bango awa na battoir ya biso ya Bruxelles banyama nyonso bazokata bango te ndenge bango bandibu balingaka ndenge babomelaka bango bazoboma kaka 40% na modèle ya bandibu eloko nini bandibu basala na malembe nyonso basala oya bango moko babomaka banyama mais lokola bayebi ke bazali ebele population moko ebele bakoma kosigner bacontrat na bapays mosusu neti na bapologne bausine ya minene na bato na bango basurveyaka soki bobomi bangombe bantaba na modèle bango balingaka wana basombi bacamion alekei siko bakomo ndima bakende somba pai mosusu po eya ti na Belgique bato na bango balia balingi bayeba biloko ekotaka na minoko na bango pe na libumu na bango me bino bandeko na biso agronomie na bekole na yebite so batangisaka ya ndenge nini ube batangisaka te bino bandeko boza na volonté te ya koyekola kolamba kwanga o developango mama na yo alambaka kwanga bajene ya mibali bokanisi kolamba kwanga eza ebasi bokanisi kokende bilanga tongo kokuna manioko eza ebasi non mobali yo poko kolamba kwanga oui mobali okokolamba kwanga mwasi pe akoki kolamba kwanga ndenge alambaka mobali okokende bilanga kokuna manioko mwasi pa kendeke mwasi pe akoki kotonga ndako ça dépend ya force aza akokozala pe maçon batonga bandako ya village natali bekole ya bavillage bazotanga bazozela mbongo eya mpo na gouvernement batonga ekole batonga na Mandalala kobanda na na première primaire ti na 6e humanité na Mandalala or ke na kati ya mboka bazangi bamason bazangi bato bakokotonga bien sûr eza makambo ya gouvernement mais bana o bozotangisa na Mandalala soki mbula eyeba kimi bana na bino so bolingi bana na bino batanga botonga bien bino pe ba oyo bovandi na kati ya bacapitale ya province bacapitale ya Kinshasa bacapitale ya Luanda boza bapauvre bovandi na banlieue moko pauvre bana mosusu bakendeke kelasi te mpo na nini mbongo eza te mpo na nini uniforme akosombele eza te mpo na nini kolia kote eza pasi alors na kati ya quartier na milie ya bapauvre boza toujours na mutu oyo ayebi mosala oyo aza mayele akoki kotangisa bana wana bakotisa klase te mpo mama na bango azanga akufela mobali elingi koloba boye yo moni voisin aza na bana 10 ans
12 ans bayebi kokoma te kotanga te me ndeko okoki kozwaka bango 2 heures du temps 3 heures du temps baye kotanga bakoyeba kotanga na kokoma sans ke bakende classe otie 1 plus 1 égale 2 ndengwana otie doge plus doge etie 4 donc mwana akotanga bien akoyeba tout d'abord nde bakomaka a na 1 okoki kotangisa bavoisin na yo ata opesaka bango aire moko biloko kolia mpo baza babola mais oyebi bien na mama na bana batanga te oyebi mpe bien soki otie tableau wana baye bakomi otanga a b c d bakoyeba bango oyebi mpe bien soki olakisi bango 1 plus 1 bakoyeba oyebi mpe bien bakokoma mayele ya kotanga ta eloko na balabala ke bakomi koto oyo kosimba te courant elakisi na kangami ayeba okoma boyebi mpe bien akoyeba kokalikile 10 plus 10 eza boye moins oyo aza na ntina akende classe te kaka yo na quartier ya bapauvre kaka yo na mboka na village mwana kokoma mayele ata kozwa mosala te tout d'abord soki moto alukaka eza nécessaire na moto ayeba kokoma na kotanga eza te po asala na compagnie eza te po alakisa diplôme ezali po ayeba kovivre ayebi ke o bakomi bo eza taxi eza te ki amonaka couleur jaune yango taxi mais non bakomi te na a na x na i taxi ayebi bien sûr ba o bayebi otanga te soko komi wese ayebi te ke wana eza w wana eza c non ayebi eza photo image alobaka image oyo soko omoni etengama boye elakisi toilette ya koto mayebi te donc yo voisin na ye ndeko na famille okoko otangisaka bango bayebi mpe kotanga mpe na famille na yo bayebi okoma na kotanga sans diplôme ekoyede bango na kotambola ndenge biso na poto awa lelo oyo ayebi électronique te oyo ayebi ordinateur ndenge fonctionnaka te ata moke akozala na difficulté même ya kokende bisika na rendez-vous même ya kofungola porte bisika bainvite ye batya wana ordinateur na porte so otangi oyo elakisi bisika ozokende même komata ascenseur amata kota azokende na bureau ascenseur ekomeli ye makambo wana ordinateur fo afina na mosapi do fo atanga fo amona soki mpe tuni ye question mosusu azongisi nazokende place boye ube etieli ye bakombo etindi ete akoma mpona moto ozokende ebimisi ye bakombo ya koyeba susu nini soki afini 6 mpo ayebi ke soki egumbama boye eza ascenseur bisika nga nakomaka tofutela na ndako ya bongo nsima nango afina sikoyo ekomi 6 nsima ekomi makambo mosusu asuki nazoloba na bato bakoli na poto te na baoyo bayakala mpo awa ezala otanga te bakotangisa na makasi meme okoma koko me nazoloba ndenge informatique ekomi awa na poto esengeli fo koyeba informatique mpo na makambo ebele sino te okokosama oui yango wana oyo ezalaki sociologie eza solola bien te eza mpe solola vérité te eza sociologie nakanisa boyebi sociologie soki elakisi nini mais sociologie selon Papa Robot. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, JP Kiama.
Bonjour, la Kelly à combat, Congolais TV, vraiment, dans la chaîne de chaque topo, il y a pas de JP qui a mata à boss de boss, il y a un danger, donc Maxime Tolo la zaki. Il y a boss na biso JP qui a ma, nzambe na ngai, ba boss bazali, ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, tu es mbote belé, na mon boss JP Kiama, on a rosa isaote. Donc on a quoi les katisana, napesi mon boss JP Kiama, boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Bon, belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour, la Kelly à combat, Congolais TV, vraiment, dans la chaîne de chaque topo, il y a pas de JP qui a mata à boss de boss, il y a un danger, donc Maxime Tolo la zaki. Il y a boss na biso JP qui a ma, nzambe na ngai, ba boss bazali, ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, tu es mbote belé, na mon boss JP Kiama, on a rosa isaote. Donc on a quoi les katisana, napesi mon boss JP Kiama, boss des boss. Bon, belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour, la Kelly à combat, Congolais TV, vraiment, dans la chaîne de chaque topo, il y a pas de JP qui a mata à boss de boss, il y a un danger, donc Maxime Tolo la zaki. Il y a boss na biso JP Kiama, nzambe na ngai, ba boss bazali, ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, tu es mbote belé, na mon boss JP Kiama, on a rosa isaote. Donc on a quoi les katisana, napesi mon boss JP Kiama, boss des boss.